Bonjour, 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 bonjour. Mbote mingi na baye nyonso bolinga maman Eliane Nitu. Napesi bino mbote, bino baye bangai, bino baye bosepelaka na émission oyo ya Préparons pour le mariage, bino baye bodisposaka temps na bino mpona kotala nga to mpe mpona koyoka nga. So nabiki allo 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 bonjour bana bobenga ba mama, ba mama bobenga ba papa émission na bino yango ebandi Préparons pour le mariage. Ensemble suivant maman Eliane Nitu, bolanda tolanda mateya ya maman Eliane Nitu. Ebwe mavimpi moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Ngai, de ma part, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Alors vous, de votre côté, c'est comment? Faites-moi savoir si vous allez bien. Ngai na bino tokutanaka na clavier, bokomela komela ngai, ndenge bomesana kokomela ngai, ke mama Elia Nitu tuko wazima, mama Elia Nitu tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Yango nde esaka esengo motema mpona koyeba ke bayeba nga baza malamu, baye balingaka ngai, baye badisposaka temps na bango mpona kotala to mpona koyoka baza bien, nde esengo ya motema na nga. Numéro de téléphone na nga ezali 06 15 31 69 90. Yango mpe kaka eza numéro na nga ya WhatsApp. Lelo tokokende kosolola, toza kaka na mois de la femme. Na mois de la femme oyo bamama mingi balobi ke eza mois na biso, toza susu na colonisation te, tosi toyebi ba droit na biso. Ndenge toyebi ba droit na biso, bamama bakomi kobenga na mois de la femme oyo mpo baexplike mpe makambo na bango ke mama Nitu, tala ngai na vivaka enfer, tala ngai na viva boye, tala ngai boye, tala ngai boye, ngai na vi aha mama Nitu, tala ngai na vivaka boye. Lelo ezali ekambo, lelo makambo, lobi makambo, nalembi ye e lelo bitumba, lobi koswana e na baye yo, naboyi kobebisa nzoto na manzaka, nalembi ye e Mario, nalembi ye e bima kende na baye yo e. Bamama balembi ba Mario, mibali oyo bakota mabala epai ya basi, bamama balembi bino. Bamama oyo babenga balobi mama, eza mois de la femme, tozwa liberté na biso. Mama Nitu, mama tolembi ba Mario, mama nga nalembi mobali ki Mario eleki, je n'en peux plus, naokoka lisusu ki Mario na ye te. Mama Nitu, yango na ye nayebi ke baninga na nga ebele baza na baka oyo oyo mibali baza ba Mario, baza konyokola bango. Koloba likambo ezalaka mpasi, me nga nazwi courage ya kobenga mama Elia Nitu na explike oke ki Mario ya mobali nga nalembi na baye. Mais avant tokota na mambo ki Mario ya mobali lokola ndeko mwasi alembi ya baye, nakorapele bino nano bamama oyo botalaka nga, bapapa oyo botalaka nga. Nga nayaka kaka kolela epa na bino, bayo bolingaka ngai, bayo bosepelaka na nga, boyebi bosenga na nga. Posa ya motema na ngai eza mpo na bana na ngai. Bana na ngai baza kuna na Congo na orphelinat, boyebi le cœur d'une mère. Bana na ngai nayaki kolakisa bino place bandaki kolala. Bana na ngai baza na pasi, baza na bamatela te ya kolalela. Ngai naza deuxième mama na bino, bino mpe boza ba deuxième mama ya bana na ngai wana. Bana place ya kolala ya malamu eza te. Yango naye kolela kaka bino bosunga ngai nakoka kozwa bamatela. Boyebi ke ngai nalakisaka. Bosunga ngai, naza na besoin ya 35 matela. Bosunga ngai nazwa bamatela, bana bazwa place ya kolala ya mwa malamu. Matela moko eza na 40 $, 40 $ nde prix ya matela moko. Naza na besoin ya 35 matela. Napesi merci mingi, merci mingi, merci mingi na mama José, mama José Fermosa. Merci na mama José Fermosa. Nzambe ya mawa abatela yo, akanisela yo na bana mpona lisalisi oyo opesi ngai mpona matela. Banda na banda ekolelela bino na bato misato basalisi ngai mpona matela. Mama Joseph Fermosa apesi ngai matela ya bana. Naza na Alexandre, merci beaucoup Alexandre. J'ai bien réussi le PayPal pour le matelas de mes enfants. Que Dieu te bénisse. Merci beaucoup. Ndeko moko komo na yende ekimi ngai, ngai nayaka kosola bino, nalakisaka bino vérité ke makambo eza boye, eza boye. Botala boye, botala boye. Soki bopesi ya matela, bokomona bana bakozwa ya matela. Bopesi ya kolia, bokomona mpe bana ndenge bakosala nini, bakolia. Mpona eza na bandeko mingi baza kobebisa mpe lokumu ya bato oyo natindaki boye, napesaki boye. Me biso bamama Eliane tolingaka transparence. Na ndako na nga mwa lokola soso ezali, soki mpe ezangi, nakobelela ya mete na ngai ya bato ya papa Edo e ndeko azengi mwa lokola soso, nayebi ke nakozanga yango te, nakozwa kobasalilanga, kobadilanga, kobamelelanga maza makiozi. Nabeleli na bino bamama oyo mwana biso ti mwana. Mois de la femme, mois ya bamama. Bamama bolimbisa mitema, nabeleli mpe na bapapa. Papa Roger Kelakela, oza wapi? Osunga matela mpona bana. Papa Jeremy, oza wapi? Osunga nga matela mpona bana. Ya bopesa nga temps nakosengela bana na ngai. Bana na ngai bakolala bien te. Avant nakota lisolo ya Mario, bopesa nga nano temps nakolela mpona bana na ngai, mpona bamatela na bango. Marie-Claire Shangoe, nakolela yo mpona matela ya bana na ngai. Mama Odette ya bato Papa Gabin ya Tembo, naza kolela. Mama Odette, yebisa na Papa Gabin kuna ya Papa Gabin ya Tembo ke Mama Elia Nitu akolela matela mpona bana. Bijou Beton, yoka kaka Bijou Beton, nakolela matela mpona bana na nga. Lisalisi famille du cœur, nazolela kaka mpona bamatela. Lisalisi bamama Yuda, bosunga bana na nga baa na Congo, nakolela. Bopesa nga ta na kosenga. Ministre Vérité TV, Irène Masiandoki, Mama Elia Nito akolela matela mpona bana na ye. Elbrin TV, nazolela mpona matela. MM Makeup, bosunga bana na ngai. Toza na mois de la femme. Bino pe boza ba deuxième mama ya bana wana. Katika pesa ye, nazolela matela mpona bana na ngai. Bana na ngai bakolala na pasi. Nga moko mama bango motema pasi. Mosapi moko esukolaka elongi te o. Yango naza koya pe pa na bino mpona bosunga nga. Kiki M Grace, nakolela ba matela mpona bana na ngai. La Grace Cuisine, matela mpona bana. Naza kolela, bokanga motema, botika nga nalela ba matela mpona bana. Bible elobi oyo akosenga bakopesa ye, oyo akotoke bakofungolela pe ye. Yango nga naye kolela pa na bino. Olivier Esele mon fils, baleki no bakolala malamu te. Mama tie mwasi azalaka na mpona ningisa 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 mobali bake mama azolela mpo matela mpona bana na ye. Tokota na kati ya lisolo na biso ya lelo, ndenge tobi toza na mois de la femme, mokolo ya lelo mwasi aza susu esclave te. Ndeko abengi nga mpo ayebisa nga ke mama oyo yanga Mario nalembi, nalingi abima kende na ye. Eza na mibali mingi oyo bake kokota mabala epai ya basi. Okoti libala epai ya mwasi, ozobosana ke mwasi wana aa na besoin ya suki, obosana ke mwasi wana akoki mpe kolata ceinture, ozobosana ke mwasi wana okuti aza na bana, bana na ye il faut balia. Ndeko mwasi oyo ayebisi nga bi mama nitu nga nalembi Mario na nga. Yango naye koloba pa na yo ayoka epai no mpo atalaka yo. Mario na nga atalaka yo, ayoka epai na yo, abimasa nini akende, nga nalembi ye. Nalembi Mario oyo, naza na bana na nga na kati ya ndako. Mama Nitu, Mario awelaka Nutella na bana, Nutella oyo batiaka na mapa, awelaka yango na bana na nga. Okomona ata lipa etikalaki wana demi baguette bana balia, ye azwi asali nini alie. Aa na kati ya ndako, nalesa, nalatisa, nasombela gasoil, motuka pe yanga, nalembi, nafungoli misu mama. Makambo pe malamu te, asalisaka nga na eloko moko te. Ata nasengi ezolanga bana na classe, ayo mokende kozwa bango. Mpona lokola nga na ye toboti te, toza na bana te, akuti nga na bana na nga, oyo kaka mpenza ko te bamisi ya mokili bayembaka. Mobali akuti nga na bomengo, asengi adirige nga na ndimi. Nabandi kobima na ye, babandi kobenga ye monsieur. Aha, nzoka nde ozalaka na yo monsieur te. Mobali avimbi nzoto, akanisi biloko na ngai ya ye. Ah, Mario, balembi yo e. Ba mama balobi na mois de la femme oyo bakobomba su makambo te. Na mois de la femme oyo papa, bima. Bima, soki oyebi kosalelaka mwasi eloko te, basi bafungoli misu. Ndeko wana alobi mama Nitu, nga nalembi Mario na nga oyo abima kaka akende. Nalesa ye eloko ya pasi. Mama, okoki koimagine ke mobali azokola Nutella na bana. Soki toke kosala ba course, nga moto na kosomba biloko, ye abanda kopona biloko oyo ye alingaka. Oyo ye alingi yango akozwa, kozwa, kozwa biso te, kozwa oyo te, non. Alingaka pe ba nini ba produit blanc te. Ye alingi kaka biloko eza na mwa, mwa, mwa motuya moke likolo yango oyo ye alingi. Mais asalaka eloko moko te na ndako, asungaka na eloko te. Nalingaki ye mpo nazalaki na mobali te. Namoni ke lokola na papa ya bana akenda, nazwa ata motu tozala mpo na bana, lokola na na bana na ndako, bazala ata tonton moko azala wana. Nakanisaki ndenge tokozala na ye boye, akobanda asomba ata mwa lipa, asomba ata mwa milk. Non, lelo akoma kowela Nutella na bana na ngai na kati ya ndako. Mama Nitu nalembi na mois de la femme oyo nayebi te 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 te, il faut naloba likambo ya Mario oyo abima akende. Na yango bino ba papa oyo bokota mabala na ndako ya basi, ntango okoti libala okota deja mwasi aza na ndako. Yo oyo okoti libala, Eloko okoki kosala lokola mwasi afutaka deja ndako, kuta eza rythme na afutaka ndako, pesaka ata mbongo ya kolia. Kolinga te ozala Mario à 100%, balesa yo, balatisa, okendaka na yo mpo ofele, okei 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 mpe ya chaque jour olingi kaka kokendaka kendaka kendaka ya mikolo nyonso. Non, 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 nyonso kaka gratuit te, nyonso ekozala gratuit te. Ata kutu ana mboka nde tofutaka mutuelle, oza na sécurité sociale, mozofuta mpe mutuelle. Mario, ba Mario, ba irresponsable, ba mama balobi na mois de la femme oyo bakobimisa bino na pwasa, balingi lisusu te, balingi lisusu te, balesa yo, balatisa yo, oza mobali ya soni. Ezala ata bongo ke yo osalaka eloko moko te, non, yo ozolia kaka mbongo ya mangoya, yo ozolia kaka bambongo ya nini ya leta, mosala olingi te papa. Na mokolo ya lelo yo olingi mosala te, olingi kosala te, olingi kaka kolia mbongo ya mwasi. Nga mpe nayebisi nga bi o mama, yo moto mesese babi mama nito eyaki kaka kozanga kaka oya na mobali te. Mama, oza na mobali te, obi nazwa kaka na moke moke na koteya ya sala nini, abanda ata kosala. Mama, wapi navandi na Mario na nga oyo mama 5 ans eza ebele ya ashini nga na modele nyonso. Mama, napesa mongo akopesa soki asengi, naza kopesa, natya essence mabe voiture abi oyo mpenza. Oyoka nzembo mpenza ya Mario, bayembela yango mpenza ye, bayembela yango ye. Mama Netu, bokende kosala bacourse, aza kozwa biloko oyo ye alingi. Nutella etikali moke, Nutella, mobali awelaka Nutella na bana. Bokoki koimagine ke mobali aza kowela Nutella na bana? Botala niveau ya mibali. Mpo na nini komiyokisa soni boye, mibali? Pourquoi soni ya boye komiyokisa? Mpo na nini okowela Nutella na bana? Yo oye na ndako, bayambi yo, mwasi afuta ndako, afuta courant, afuta mai, yo osaki eloko te. Et puis chaque butu yo wana, yo wana, yo wana te. Mwasi alobi ngai te, ngai te. Mwasi alobi ye alembi, alingi lisusu te. Alobi otalaka nga mingi, otalaka nga mingi, okomiyebaka eza yo. Yango ekopase message ke ye alembi. Nakopesa conseil na bapapa, ata na bapapa kaka te, ata na bato oyo boza héberge na ndako ya moninga. Nabandana na bato baza héberge, nsima na kosuka na bapapa. Soki oza na ndako ya moninga, ata oza na ndako ya yaya, ata oza na ndako ya camarade, ata oza na ndako ya nani, baza kohéberge yo, ntango oza kosala mosu, okendaka mosala, yeba kosomba papier toilette, yeba kosomba ata dentifrice mpo osalaka. Bavandisi yo na ndako ya moninga momentanement, yeba kosomba biloko ya kolia. Moto aza na kati ya ndako azofuta nyonso, salaka ata mwa symbole mpo opesa moninga esengo, opesa moninga courage. Yeba kosomba eloko ya kolia, somba ata carton ya soso na fin du mois, bimisa ata 50 euro na salaire na yo, sala bacourse. Vaut mieux 1 que 0. Mwa 1 wana ekosunga kaka. Sunga moninga, kotikela moninga charge nyonso tu te. Eza na bato mingi aza kovanda na ndako ya moninga, bahéberge ye, charge nyonso atikeli yango kolo ndako. Okomona ye azosala ata eloko moko te, eloko te, eloko te. Akoti, alali, ali, abimi, akei, akoti, alali. Bato mosusu bazalaka ata mwa soni mpo bandako bakende asenga, azokoka te. Ata so ozovanda epai ya yaya na yo, ata epai ya leki na yo, yeba kokotisa liboko na poche, bimisa 1 franc, bosangisa. Mboka ya poto eza mpasi, eya mboka oyo batikelaka motu charge ye moko te. Non, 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 non. Ce n'est pas pour rien na kati ya bandako ezalaka ke mobali afuta ndako, mwasi asomba biloko ya kolia. Eza normal, il faut tosalisana. Mosapi moko esukolaki elongi te. Mbongo kaka ya salaire ya mobali ekosala makambo nyonso tu te. Il faut tosalisana. Yo vandaka na ndako ya bato, bahéberge yo, yeba kosomba mapa. Koloba te eza ndako ya yaya na nga, eya ndako ya leki na nga, eza ndako ya semeki na nga te. Lokola ozokende mosala, sunga epai oza kovanda, nde kovanda mpe na kimia. Soki nazongeli bamario, mibali mingi na poto baza bamario. Ngai te, bato bahébergeaka bino, bato babala bino nde bapesi nga babike, balembiki mario na bino. Ngai te. Bango nde bapesi nga lisolo ya kimario. Babi toza na mois de la femme, esclavagisme esili deja. Awa mwasi asi ayebi ba droit na ye. Mingi bakanisi ko mois de la femme eza liputa. Ntango napesi bango explication, babi ah, mama ni tu as raison, tu as bien expliqué, eza liputa te eh. Tokanisaki eza liputa, eya liputa te. Yo papa oza kovanda na ndako, okuti mwasi, ndeko wana mwasi ayebisi nga bi mama Elia Nitu, okomona na mbongo na ngai ya salaire mosala kodefa oyo kaka defisa nga na 300, defisa nga nanu 200. Mama naye kotala ba 300 na ba 200, soki nayebi so montant okondima te. Soki asala defi mbongo ne ntango koleka oyo baliaka 480, babe yango nini mbongo ya leta ko komona yango nde ekiminga asedik eh? Babe yango asedik, nga lokola nalia contre asedik, babe yango asedik. A na Paris tobenga soki asedik, kuna na nini na Belgique babenga yango mangoya. Soki mbongo wana eleki, ekendaka kaka boye, ekendaka kaka boye, eyebana motu na makolo te. Soki mwa oyo adefi te, mwa mposa kodefa, oyo adefisa ngai ye, pesa ngai ye, defisa ngai ye, pesa ngai ye. Nga mpe lokola naza bourre na bolingo mama, nazalaki adefisa ngai ye, napesi. Pesa ngai natindela mama na biso, napesi. Nakozongisa lo kaka, nazopesa. Mais sikoyo mama, bolingo yango ko nalembi yango. Bolingo yango nalingi yango lisusu te. Bolingo yango nabaye yango. Komona mobali ya kolia biloko ya bana na ngai lokola soki eloko nini. Mobali aliaka ba chips ya bana, basombaka yango te. Do lokola ngai na ye toa na bana te, alingi te bana na ngai ba vivre. Bana na ngai bakomi ko vivre na kaka. Bana na ngai beva su na liberté te. Bana na ngai bavandaka kaka na salon soki ngai mama na bango nazali. Soki kaka ngai mama na bango naza na ndako, eke tovandi na salon na bana, bana na ngai bakozala bien, bana na ngai baza à l'aise bavandi na mama na bango. Soki kaka ye akoti na salon, bana na ngai babimi bake na ba chambre. Pourquoi? Parce que bamonaka ndenge aswanisaka ngai. Mobali aswanisaka mwasi na miso ya bana. Bana bazomona ndenge azoswanisa mama na bango. Aza trop agressif mama Nito. Aza na tendresse te. Ayebi kovanda na ngai te. Akotuna nga ata makambo na miso ya bana, akoswanisa nga ata bien, pesa nga eloko s'il te plaît, ezala te okoka ba damage yango otya ngo na mesa te. Ba do langage moko ozomona ke ezosimba te. Parce que towuta pe ba commune na commune. Omona ba langage moko mama ni toza kosimba te. Na bana balobi mama, pourquoi osalaki ata effort te bozonga na papa au lieu ozwa biso pervers narcissique. Abi bana na nga ba étudier comportement ya mobali oyo naza na ye, babisi nga mama mobali na yo azali pervers narcissique. Bakotisi nga na Google, babi mama tala ba caractère ya moto oyo. Tala ba comportement balakisi ndenge asilikaka pamba pamba, ndenge azalaka lokuta, mosala kowangana makambo. Donc aza alobi mama Nitu, mwana na ngai ya 18 ans, talaka bana babotama awa. Ntango aza komona ba comportement ya mobali ndenge azozala, mobali mobali aza agressif, alingaka koswanisa nga pamba pamba na makambo na ye nyonso ndenge azalaka, bana babi non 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 non. Mwana ake kotala comportement ya bisinga mama, mobali na aza pervers narcissique. Totali yango nde na bi oui, namoni mpenza ke makambo mwana alobi yango wana. Pervers ofa bima na ndako na nga akende. Alingaka bana na nga te. Soki navandi na bana na nga na salon, ye asepelaka te. Okomona bandi kobude, azokanga elongi. Bana bana posa ata batala nde ovandi en famille, mama na bana. Batala ata mwa eloko moko boye ya bien na tele, ye te. Il faut kaka télécommande avandi nango na maboko, bana basimba te, ba changer chaîne te. Alingi kotala trop biloko ya ba polémique. Ba polémique oyo oyo eleka na ba YouTube oyo. Biloko ya ba polémique yango ye alingaka. Kangama ata na télévision oza mobali, tala ata politique, po politique ebongi na mibali. Tala ata politique na télévision, tala ata foot. Non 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 non, ye bongo te. Ye biloko ya ba polémique. Yango nde biloko alingaka. Intel bo baswani na boye te, omoni te, intel bo sikoyo nga na ye toza na délire moko te. Nga navandaka boye natali mama Elia Nitu, ye mpe atalaka yo. Yango nalobi émission oyo olekisa yango po atala yoka papa, yo moto otalaka nga. Tika kowela Nutella na bana. Lokola ozwaka mwa acidique na yo oyo ozwaka, sombaka pe Nutella yango otiaka pe na ndako. Mwasi alembi kobokola yo. Mwasi aza kobokola yo. Oza na tendresse te, oza gentil te, oyebi mpe kovanda na ye te. Mwasi abi akangi motema, alembi, alembi. Libala ebongi te mpo na moto akanga motema ye mpe libala te. Système ayaka tovanda eya te mpo moto akanga kaka motema. Non, il faut mwasi olinga mobali, mobali olinga mwasi, bozala na diapason moko, bozala na boyokani, boyokana. Wana nde bolingo ekendaka bien. Mais so ekomi ke moko akanga kaka motema mpo soki toboyani mokili ekoloba nini, bamonaki, wana ekomi mabe. Wana nde eza bien te, wana eza malamu ata moke te. Il faut mwasi apesa mobali kimia, mobali mpe apesa mwasi kimia. Wana nde bolingo ekokende bien, wana nde libala ekokende malamu. Soki okei epa mama Eugénie Mongai, okoti na ndako, otali harmonie bazalaka nango na papa mon frère Mongai, olobi ya epesi yo na posa ya libala, olobi ya libala ezalaka nde boye. Otali ya Marie Paul Lumu na papa Jacques Chimpanze, olobi e libala ezalaka nde boye. Eya na bacouple mosusu lokola ya bayabe ya Zakari Tulomba na Mamila Plus Style, otali couple wana, epesi yo mposa ya kobala. Libala eza te ke mwasi anyokola mobali to mobali anyokola mwasi. Et puis mingi mingi mibali oyo bakenda kovanda na ndako ya basi balingaka kosala eloko moko te. Ayebi ke ndako eza ya ye te, eza na nkombo na ye te, afuta ndako te, afuta eloko moko te, aya mpe na commandement makasi. Mibali ya bongo balingaka mpe koyamba bato makasi, bapesa bato wana biloko ya kolia, me biloko ya kolia wana asombaka yango te. Mona mpe mwasi na soni, bapaya baye, moya asala eza te, akoti congélateur, abimisi biloko, alambi, bapaya ya mobali balia. Me mobali ayebi nde babimisaka mbongo te, ayebi nde basalaka bakosi te, awelaka Nutella na bana. Bokoki koimagine ke mobali awelaka Nutella na bana, mobali awelaka bachips na bana, mobali ozowela chips na bana, bokoki koimagine? Non, papa, ntango okoki kokota na ndako ya mwasi, lakisa koza mobali. Ntango okuti mwasi aza kaka na bana, ntango yo oyo kokota na kati ya ndako wana, lakisa koza mobali. Même bana bamona changement ntango babandaki kovanda na mama sans ke tonton moko azala na ndako, sans ke papa moko azala na ndako, ntango bazalaki kaka na mama na bango. Ntango yo mobali oke na ndako, oza vraiment mobali, lakisaki non, nakoki kozala mpe papa. Yeba komema bango na McDo, yeba kosomela bango basket, yeba mpe kopesa mama na bango kimia. Mpo bana, soki mama aza na kimia te, bana bazalaka mpe malamu te. Bana balingaka na couple kimia ezala, surtout bafamille recomposé balingaka kimia ezala. Eza na bana mosusu, papa na mama bakabwani, bamoni ke mama avandi bongo ntango molai, bango moko basengi na mama: "Mama, okoki na yo kozwa mobali, ovivre na ye, bana bazali na biso mpenza. Mama, mama, zwa mobali, bobanda na bino kovivre." Ah, ya solo, bana na nga eh, opona mama epesa courage, akozwa mpe mobali, atie mobali na ndako. Toyebi ke mingimingi na mboka Poto, basi kaka moto bahébergeaka mibali. Nalobi te ke mibali nyonso bazamba, mpo nayebi bokokoma kaka mibali nyonso. Me ntango toza koloba, ata togénéralise, eza na problème te. Mais soki yo omikuti na kati ya makambo wana te, etungisa molimo na yo te. Bible elobi baloba mabe mpo na yo, kasi bakuta yo na mabe te. Ata na généralise, soki yo mabe wana osala yango te, okomona motema mpasi ya nini? Okonyokama mpo na nini? Konyokama na yo te, mpo eza makambo etali yo te. Okoki mpe kobakisa conseil na sono bien: bapapa, botika kosala boye, eza malamu te, bosala boye, bosala boye, bosala boye, mpo couple na bino ezala malamu. Opesi conseil wana, ekozala bien. Oma te mpo na nini ogénéralise? O ogénéralise mpo na nini? O ese eloko te. Ata na généralise, eza mpe problème te, ya lisasi te. Bamarie oyo, bosunga mpe basi na bino. Mwasi asomba kabelo na ye ye moko, asomba chemise ye moko, asomba ceinture ye moko. Yo wana mpe na fete wana mpe nde nalati vert, omona mpe mobali alati mpe ko atie mpe cravate moko ya vert, basala harmonie, bamonaki aza mobali, mpo bato bakanisaki harmonie oyo seke mobali moto asombelaki mwasi bilamba alati. Nzoka lokuta. Eza nango ndenge wana te. Mabala mingi omona yango libanda baza harmonie ya kosakana te ke baza babalani ke bavandaka bien, nzoka na kati ya ndako Iran Irak. Mabala ya ba semblant eza ebele na mboka ya poto. Mabala moko ya ba semblant, mabala moko kaka balinga ko apparaître mais eza ndenge wana te. Baninga bamonaka kenda na mobali pasi mingi, bato bamona na poto basi mingi bamonaka pasi, mibali mingi banyokolaka basi. Mwasi azomona kaka ke ah mobali ya liboso tokabwana, ya mibale so tokabwana. Moto mwasi amonaka ah nakabwana deja na mibali mibale, so nazoso ya misato bakobenga ngai ndumba. Akomi kovivre na pasi. Oyo mwasi ayebisi ngai abi mama Nito, soki omoni ngai ndenge nakoma mama, nazalaka banzoto lokola yoka bo mama Nito, me lelo ndenge nakoma mpo na nini? Motu pasi ya mobali, nakoma na migraine. Tala mwasi akomi na niveau akozala na migraine kaka mpo na mobali. Mama Nito, nakoma na migraine mpo na mobali. Motu ekoma kosala nga pasi, nazokanisa nga bi ah nazalaki na bana na bino, azwa ata motu tokwanyanya kwanyanya na biso. Ntango nda nakotaki na ndako te, apesa mwa 20 euro mwa 50 euro, ngai abesa eloko te, ata 20 euro 50 euro oyo tout fait nombre mwa. Mais kokota kaka akotaki na ndako, azwi confiance, ata 1 euro namona asu te. 5 ans ya souffrance, mama Nitu, nalembi, okaki kolemba, motu ekomi kosala nga mpasi. Dépense nakokoka soki kosala économie te kaka mpo na mobali. Économie eza lisusu te, kodefa nde kodefa. Soki abandi kodefa nga mbongo mama, soki opesi te, ye akangeli yo ciseau. Mobali makangi ciseau soki opesi ye mbongo te. Soki ozopesa ye mbongo te, akomi kandakanda, humeur ebebi na ndako. Mpo na nini opesi ye te? Akendaka adefisa ngai, defisa ngai. Me ye moko azwaka 480 na ye ya sedik, oyo soki mpe asedik babenga yango nini, nkombo ya leta na naobosana na ngai, tobenga yango kaka sedik. Azwa 480 yango na RSA, RSA na ye azwaka mama, emonanaka te. O oyo kaka naki na baproblème, naki na makambo akosala ye, nazalaki oyo aye RSA emonanaka te. Chaque mois fona defisa mama, so odefisi 300 te, okodefisa 400, so odefisi 400 te, okodefisa 200. 5 ans ya souffrance, mobali achangeaka te. Mabala mingi maanito oyo ngai nayebi pasi na pasi kaka boye. Mama Matiti l'Angolaise, la fille de ma mère, kumisa Nzambe apesa yo papa Kali, mobali ya kimia, oza na kimia. Pasi na pasi, mama Nitu, na baninga ebele bana ba situation oyo ya pasi ya mibali. Soki bayebi kaka ah, ozalaki na posa mobali yango, soki okutana mobali oyebisi non, ngai na papa na bana banda kenda 4 ans yango oyo na na moto tabi, voilà, nazwi moshina na ngai, moto akoshina mpenza yeyo. Mingi bayaka kokota na mabala na kaka mpo na intérêt, mpo na bolingo ya solo te. Mpo mibali mingi bakenda bavanda mpo ya basi, kokanisa te kalingi yo, kaka azotala intérêt na ye moko boye, yango otinda ya kokota kaka. Mosusu omona économise économie, ntango azwaka tola mwisi azaza se nzela kimi akei. Linga motu mpo olingi ye ya solo, kolinga motu mpo na baintérêt te, kolinga motu mpo na babien na ye te. Ke mario na poto eleki, bamario baleki trop, bamario boyoka soni. Okoza ozalaka na ndako ya mwasi, ndako wana na nkombo na yo te, me yo moto ofutaka ndako wana, yo moto oliesaka ndako wana. Me bamario oyo ya poto bazalaka, soki aye kokota akuta oyo deja ndako na yo na nkombo na yo, moto ofutaka ye, soki aye kaka pongi abandi na ye kolala, aza kuna te, aa na susi afuta ata facture moko te. Yango bamama balobi na mois de la femme, bafungoli miso. Bamario bokeba, mpo bamando tya bino libanda moko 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 moko, bosala nini? Bokende libanda. Bamama basala nini? Zibula meso mwene. Aha! Kande nalobaki, Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe bandu bensheneni bana betu bonse. Bye bye.